kaluka esa misala na président koketa esa misala wana ata yo mo ba président de la république koketa ba misala wana pona kosala ba nzela na kaluka po président de la république ndaya hein pona kosala ba nzela na kaluka commune eza commune na kaluka po chef de l'état président Fati ndaya osomona ke nini bazo sunga président Fati te Congolais bandeko na biso ba Congolais ba kinois tolongwa na sentiment tolongwa na ba sentiment nde esali ke mboka na biso Congo esonga sima biso mo ba Congolais tolingi ba sentiment omona ngo eloko boy oke okumisi omoni eloko oke oyambi mutu abomi olobi abomi anyokolo na nzala abomi bandeko na yo ba fo commune pai ba Congolais bakundi bango na ba malukwa na banzela hein bazo kuna bango ni seke ba sopi batu l'opération likofeya ici ba kinois nyonso to jeunesse nyonso ebomi bomi bango mais lelo oyo batu wana bino wa kinois boke ko soutenir bango bozo yembela bango obete ba maboko mutu to sala ki lobi akende poto zo batu ya sika mutasika ye poto soutenir mutasika wana to pese maboko pasa la musa mala bozo bundisa susu mutu azande ko na bino aza Congolais pop bon na oyebiso boye Adolphe Muzito aza frère Congolais ko sa ba jeter na ko peso position na ngai te mais nga na yebi mboka ba Adolphe Muzito na yebi mboka na ye propre mais mboka foyo na yebi yango te pe mboka Adolphe Muzito na mboka na ngai za mboka moko osolana Muzito aza patriote aza mwana mboka solo solo aza Congolais kolanda makama politique ata nenga ke na bongo aza Congolais so amake mboka ezo marché mabe akobake mboka ezo marché mabe. Bonjour, ndeko journaliste. Bon, santé ça moi bien, mais na hôtel santé hôtel ko déranger moi mukie, malade hôtel ko betanga mais na minute yo, na oki nanga savant, santé zongi na onenge sala. Oui, na sala ina kasho, on a kama kambo tozo défendre pour na parti le lenge so tambola. Moi ba maloba mona loba ki pona parti na moni kezo ke malamu te ne sepelisa ki ba cadre na biso te ne cadre moko kangisa nga za na kasho na te ko beta 5 jours na kasho mais quand même na bimaki na sa de Aliban. Le cadre déjà monene déjà président à partir à cadre déjà ba vice bon bon mutu akangisa ka sala ki na koma na kasho ezaki CG secrétaire na biso a parti CG to benga okise kabuya yende mtasala kete na koma na kasho na zaki na commune ya limité na vanda kiana banda 5 jours mais na mission na solo bana bimaki na sali banda malgré santé déranger nga na kasho mais quand même ça va na saka combattant toujours maintenir toujours ko bunda po na lit ya parti na biso bon banda na bimaki attend 100 francs moko na suite na mission kutuni na solo babo mais santé pe malgré na solo bana ki moi bien mais quand même na yo ki vraiment na sala raté pozo senga ba pona so traitement parce que pesa na zaki na pesa salité na kasho mo ça vraiment la muté donc ba tortura kinga makasi mais le quoi na zaka combattre IDPS na ko abandonner lit na biso te le quoi na lita na zoka sacrifice ki bolenge na nga na tsango po na Congo na tsango po na IDPS ça ne loko moko ko empêcher ngate yango toujours so mona kana so zonga na siège toujours dépendre ga makambo etali ya lit ya parti na biso IDPS na makambo etali Congo yango toujours na zakaka na base mais na soki sué moko te ata 100 fois moko pesa ngate toujours na zo défendre kaka po eza lit yo biso topona po eza na mutu ta ko empêcher biso ne loko biso to sepela ko sala ke bo jeunesse na biso to pesa po na IDPS mutu moko bo elobi azwa partir en otage azwa biso ba combattant en otage pour na intérêt na impersonnel to ko permettre loko wana te na ko yebiso ndeko journaliste nga na risque mingi na fi na ngai na mi sacrifier ki bolenge na nga po na IDPS po na mboka au Congo nga na koma tina niveau moko aner ikanganga deux fois aner uzomona François Beya uzomona nani wazena aner nani Kalef akanganga dona usu na niveau mona kutana Kalef na ba aner na kota ba parquet na kota ba commune ba kasho ya ndenge na ndenge na sama bele po na mboka au Congo mais lelo oyo tuzotala litio biso to bundaki sacrifice biso to sala ki po na lit oyo po na parti na biso po na mboka Congo
lelo tozo se retrouver nango te et comme ben individu mo ba komi ko bénéficier nango au monde nga na temi liboso na yo nga na sala président Fati campagne na TV5 monde président Fati c'est qui numéro 20 na sala campagne na sala donc na zana documentaire même na TV5 monde ceux qui combattent j'ai tout nga yo na temi liboso na yo ba mindele même monde entier ba yebinga ki na za combattre IDPS na za moto na lité pe na sali liti ya makasi po na mboka po mboka esala lelo ndenge esa lelo biso to sali liti po na ko défendre l'intérêt du peuple congolais na tango ba dictateur bazwaki mboka na biso en otage biso to sacrifier ki bolenge na biso to koma tina niveau ko kima Congo ko kende ko vana tina ba mangengenge ko lukisa biso ba boma biso po na sacrifice biso to sala po na ko lité po Kabila kende mais lelo ba o nyoso to ba sacrifice to sala ki wana lelo ba tebe bazomona yango te ba to ba sala ki ku eloko moko te bango bazo bénéficier na ba liti biso to sala ki mais soki to meki ko loba boye bazo kanga biso bazo tia biso na ba kasho mais to ko lemba kaka te to ko saka toucher pour na ko défendre ba valeur na biso pe ba sacrifice to sala pour na parti IDPS to ko bundela encore jusqu'au bouti nzambe ayebi pesa ko mema biso bon pona matata pono iso pesa nga passe iso pesa nga passe makasi tango batu peuple congolais mususu bandeko na ba congolais bazo telema pona ko soutenir matata pono iso pesa nga passe omoni mutu lokola matata pono ba politiciens congolais baza batu sone sila bango na kati ya banzoto na bango donc sone sila bango na mitu na bango matata pono aza na leçon oyo akoki ko donner biso ba congolais te adige mboka o na poste azalaki premier ministre adige mboka soko banda 12 ans 10 ans matata pono azali na tête ya pays premier ministre tomoni ata changement moko te yaki na mboka Congo tomoni ata loko moko te matata pono memela biso ba congolais ke o nga premier ministre na seli loko pona peuple congolais tomoni yango te mais lelo oyo to sutuka kaka boy matata pono na 18 ans basali ba bomi mboka partout ko kene Congo esa ya kokufa na koyebisa yo azalaki premier ministre ya Maniema te Maniema eza province hein Maniema eza ka province moko te tozana na ville ya Kinshasa to province moko te tozana na RDC Mobimba non ba province eza partout to bati au premier ministre pour na province na yo te surtout ba lokwa Sama Lukonde eza premier ministre abongisaka na mboka na bango kuna non ata premier ministre pour netali Congo Mobimba mais ye na Congo asali eloko moko te oko ba ki matata pona sala ki eloko te matata pono bapesi asala bukangalonzo awa asala biso bilanga po biso peuple congolais tolia masango ebimi bango bapesi ba publicité ni tozaboye ni masango tosali peuple congolais kolia bando kolia 5 fois na journée amando kolia 10 fois na journée basali bilanga na bango bilanga lobi tomoni ba sud africain bazui masango bakena nango bilango ezaki bilanga masango ekomi bilanga badiamba ba traité o l'état bimisaki mbongo na gouvernement mbongo ya ba taxe na biso peuple congolais ba traité ne lelo bazo ba monter ba tekela bato ba libongo siko lelo boy matata pono yo akomi candidat président matata pono sika ba aventure ndeko ba misale se belé oza na mbongo ebele soki bozeki na bolingo na biso peuple congolais mbongo oza nango okosala ben obenga ba investisseur créateur ba entreprise moko na mbongo oza nango pesa peuple congolais misala oza na ba domaine ebele po oza na ba mbongo ebele mais to kamo kabino ba déjà congolais ba politiciens congolais to bolukaka nini ebela mbongo boyibi biso na mboka oyo okoke ba entreprise ebele belo créer ba entreprise otie ba congolais bazosala mais lokola boza ba lokoso do koso bolinga biso peuple congolais te yango boya kotia ka désordre mais cette fois-ci na Fati mutakolonga président Fati akozala te donc façon surtout bokoyela bokokutana biso façon nyonso bokoluka bokokutana biso donc biso te tozawana tokozaka toujours na sima président Fati pona ko soutenir président na biso na ba action oyo azosala pour la première fois depuis na botama depuis nazala congolais na mona gratuité na mboka oyo biso tozi toluki ba chance wanto lukata be kolo fele to tanga na mboko tozwa yango te mais lelo bana na biso bazotanga na ofele bana kasi na biso bazotanga bo fele lelo enseignant azui valeur wana na pouvoir ya président Fati enseignant azui valeur tozali na ba enseignant na mboka Congo zo mona enseignant bazofute ba 60 000 francs ba 70 000 francs ba chef ba division ba futa ba 90 000 francs mais lelo oyo na reine ya président Fati ozo mona enseignant zo zwa 400 000 francs
donc Fati nem tasali makama malamu na mboka oyo na 3 ans lelo tokoloba boye tokopesa exemple lelo ba matata pono wana so ba matata pono matata pono DJ Mboko ancien premier ministre azali premier ministre Mboko Congo budget Congo atika combien atika biso na budget combien babeti 18 ans batiki budget na caisse à l'état 3 milliards papa bato basali ke dollar ye matesa bango ba matata pono wana bango ne ba matisi dollar matata pono atiki à côté dollar na combien na temps musique c'est un dollar c'est na valeur combien c'est un dollar c'est na valeur 4000 matata pono tanga ye na reine na poste de premier ministre ti asali ba mandat ne nyoso to aleki atiki dollar na combien na 16000 bona na matisi non muto pasali dollar ye matesa ka ba reine na ba matata pono bato basali ba matata pono ilunga zaki muto Papa, moni kobongisa to ba kobongisa za procédure monene. Na koyebi so lelo ba kopesa yo ndako. Popo ba biso batamba IDP to zaka na batama masese. Oui, to za batama masese protocole na politique. Ba kopesa ndako ba bi miro buka yango. O buka na premier jour, clôture o buka na premier jour. Mais so tonga clôture ka lelo o tonga ngote. O banana premier, o tena bana première fondation Lembi. On va nous construire la ceinture. Mais toi, tu vas te boy. Au bout, on a facilement. Tu vas matata pour le bassin dans les sauts. On va faire ça na mboka OT. Parce que budget Congo na 3 milliards. De l'autre président Fatia na 300 et pamba. Tu vois na budget Congo ba 15 milliards. De l'autre toujours mata. De l'autre première fois que musique, tu as félicité même gouvernement biké banda premier ministre banda botama na mboka o. Na monata recette il y a 1 milliard 500 millions au IGF nani société ni na biso o to sala o. Oyo nini na caisse à l'état mbongo to côté belé wana ozomona même premier ministre azo féliciter ancien premier ministre gouvernement il faut président Fatia azo sala na gouvernement naï tozo lukane batu ya bongo tozo luka batu moko to lalo la muki onga na za candidat président ya musala nini ozoya nango pe musala nini ko ya ko memeso na Congo o biso to ko voter yo lobo c'est la président de la République. Bon, des journalistes na koyebisa loko moko moi na mboka oyo Congo na kolo bateke na ancien liboso na yo mais misu na ngai kobotama na nga Congo na ba aventure belé se penser na ba déjà congolais na ba aventure belé o eleki même na ba est même o eleki na gouvernement na biso ba Congo papa yoko kondi makabo na tongo ba balamuki ba no tumaka bilo wa Moïse balamuki na to ba ndo tumba bilo wa Moïse ka mbala moko ba ndo tumba non on est ba aventure ba protéger ba salaka ba protéger na biso ba za ba aventurier protéger ko ça la monde que baisse ça test le terrain à moins que zo yo kanate ni na ko sala ako créer même ndako na moko tini ba to tumba yango poka baisse mona na ke batumbi ndako mutu kingani bo ba sala loko mboya mutu kingani batumbi Moïse ka tumbi loko na e azate Moïse ka tumbi loko zo le kana Lubumbashi ayebe loko ya zo sala ne loko azo luka mutu tumbi loko Moïse azate. Papa wane za ba jeune ye tote koza na mboka oyo bato ko exception ni batumbi église ya catholique awa na Congo oyo kaka masolo wana ekenda wapi ba je wana biso toyebi yango ba wana baza ba politicien te balukaka base na terrain ote ko yoka kabila sali accident beti 3 fois tonon et ça muta beti 3 fois tonon ko bima ni cicatrice ni puta papa na koyebisa yo accident papa wana za ba beso balukaka na terrain balokuta yango moni ke congolais papa kasi on a biso te congolais bande ko na biso ba congolais ba kino to longwa na sentiment sentiment nde esali ke mboka na biso Congo eso ngasima biso mo ba congolais to lingi ba sentiment omona ngo eloko boy OK okumisi omoni eloko boy OK oyambi mutu abomi yolobi abomi anyokolo na nzala abomi bandeko na yo ba fo commune pai ba congolais ba kundi bango na ba malukwa na banzela bazo kuna bango ni seke ba sopi batu l'opération likofe ya ici ba kinwa nyonso to jeunesse nyonso ebomi bango mais lelo oyo batu wana binyo wa kinwa boke ko soutenir bango bozo yembela bango obete ba maboko mutu to sala ki lobi akende poto zo batu ya sika mutasika ye poto soutenir mutasika wana to pese maboko pasa na musa mala bozo bundisa susu mutu azande ko na bino aza congolais pop non monsieur
nakoyebi so boye na ngai na bato bazoloba na nakoloba ke Félix asala libumu na ye nga na riska mpo na Félix na temi liboso na yo na sakrifie bolenge na nga mpo na IDPS mpo na mboka Congo nasala ba cicatrice même na nzoto nango ozomona ba honnête batia nga mpo na ka fatio nazo soutenir nasala président Francis campagne na TV5 nasala campagne ya propagande nazo ketambola na photo na ye na ba wenze na mapango bo photo président Fati basala nga documentaire na TV5 na kosa mona ko se tout fait boité na zo place so na zo place na tema bonali papa te so na zo place na ko se tout fait na cachote na zo souffrir ne ba nyo surtout bazo souffrir mais quand même le kola za na ba vision ba ambition ya malam personne na vision ya malam pour na mboka Congo faut ko soutenir ye tout ka ba intérêt na biso personnel te so to bito no tala ka fatia so mbongo famille bazo bonga dans la Congo ko zonga sima tout ça na posa so ba discours wane pour la tête tout ça na posa ke mboka etelema mboka faut telema so sengani pour ko senisa ba mayele moneti musitu a comprendre abi non so na bina landaka politique ba étranger na quelqu'un na politique ba étranger mboka na ndezo kufa le musitu amoni ke non natika na politique ba étranger na so ngana na politique eza intérêt pour na nation pour ya biso ba na mboka le yewa na so ke ngosanga na union sacrée hein ba chapi mbe mamoni ke non so na bina landaka ba politique ya ba mafia ba union européen ba so ko se ko sabiso bo mindele wana mboka na ngeko sika mboka na ngeko kufa non naza na simande ko na nga za mwana mboka za patriote solo au moins le chapi mbe ba yo wana pour la première fois au monde excellence ozomona ke Jean-Pierre Mbemba tiki ndako na stade na Martyr omona ki ko soutenir équipe ya bale Leopard ezobeta bayambani na mwana mboka président Fati bayambani na yo kotala ne match na stade mais to fana na bakabila so mona kabila na stade ah na ko so match akenda atala ta match wana te atala yango te ah papa wana ba fanti wana ba fanti ko pesa jouer jipine lobini papa Leopard azimbo makasi ba jouer na bazimbo makasi ba jouer bazimbo makasi so ba kokaki nde donc to mona ke équipe ki mais ko ba kokite esa équipe esa ngo normal ma zemba longwa kiti abeti championnat na ya comme na demi-finale balongwe pour kokite match esa bongo Leopard ku fene bien ki mbongo mais ba jouer na biso nde ba kokite ngo ba katani na ko yebi so pour la première fois ozomona ke président de la République asa na souci même équipe au mona Fati partout ba jouer ba zalo mona Fati azawana partout ba Congo ba sa des autres Fati azawana o te komona utuko ke na commune na biso commune nini konto ya semba okuna na nini na Kaluka président Fati kene na Kaluka depuis Kaluka salama Kaluka nanu président de la République akoma kuna te depuis Congo ezala Congo nanu chef de l'état moko akoma kuna te mais ba na Kaluka ba moni président de la République aye ozomona président na souci ya mboka na souci ya commune azokatisa ba mai ya kalama azonyata yango na baboti azopola batile kutu libaya bolongo la libaya oyo azotambola na mai na souci ya mboka bukozo président bongo wapi so to raté to kozwa ye wapi congolais to sala mayele to fongola matoi misala papa yokana bisayo ndeko na ngayo kana bisayo omo misala misala eza procédure pour ya na mboka oyo batu basala ke mboka oyo misala ekatani eza biso mo ba congolais po to pia ndamba bezile eza na nini na kati ya mboka na biso na lobi yo mona rendi aza investisseur yo mona rendi aza na mbongo endi aza pauvre endi balibania no zo mona ba chinois ba pauvre ngali vraiment na zaboy malam na kufa na ngaya atali na vali bona sa musate keneke sale pe ndie nga endi aza pauvre mutazo na kati ya conteneur ba tielo kola to musona comme na kisasa yo so benye patron moi eloko so ba congolais au moins eloko so ba congolais bande na so ba congolais toni ko créer te na peso exemple mo boy ngai na zo chance ya koteka na zandu ngai na zo chance ya koteka na zandu tano koteka na zandu tozaka na ba warama boy bazala 4 ba warama ba ye batika ka café monika ba café ngona batira wana ba kopo batika ba café ngai na zandu na oteka ba charger na oteka ba revêtement ya ba téléphone na oteka ba biloko ebele na donc ba fonga za na ngona leke warawana papa to sala commerce warawana azo sala ba makele manaye azo bomba ba mbongo azo sala makam na ye mais ngai mbongo na osala so na zimbongo na teki ba charger na zimbongo na ke na okapela no ke kapela na so mita so mona te kaza masanga na bansi bat na baba bat ba meli
mais wara nazo sala l'économie na ba café so teka ba 100 francs lobi wara na ayo ke na mboka na bango asemwa ba soule ba kete ye atemwa mesa na ye wara atemwa ba mesa na ye bani ba kete ngambo na zwaka na zwa mboko leka wara ngai na teka na sana na zwa mboko leka wara mais mboko na ke leo na kapela chaque jour na ke tonse ba masanga na baba mais wara so teki ba café so mboko na zo sala l'économie lobi wara so ina mboka na bango aye na mwa 5 paires ba soule atie na Nicolas Libaya ngao no seka wara na ba tela moto o bana 5 paires ya ba soule bo o zwa mboko tim colonie asanga yo congolais azoba yo obenga nga patron ebisanga yo obenga nga patron na binga na bo patron na nini na Saint Pierre basuli obandi na osekae papa na tene etena mona warana basuli comme 10 ayo basa bakete papa lelo tolo babo warana za na 7 magasins na zanu 7 magasins mais ce que yebisanga tonga na zo mbongo soki na baki mbongo wana na tonga na ba activité mbongo wana créer na teba vision makama malamu mais nga za patron te mais nga za la patron mais là on est bomenga ambiance na masanga biso ba Congo to yiko créer te biso ba Congo to yika ko benga ba président pesa ngai salela nga boye to créer ben investisseur premier ben investisseur ça biso ba Congolais. Oui merci moi na mboka position ma bon na oyebi so boye Adolphe Muzito aza frère congolais ko sa ba jeter na ko peso position na ngai te mais nga na yebi mboka ba Adolphe Muzito na yebi mboka na ye propre mais mboka foyer na yebi yango te pe mboka Adolphe Muzito na mboka na ngai za mboka moko osolana Muzito aza patriote aza mwana mboka solo aza congolais kolanda makama politique ata ninga ke na bongo aza congolais so amake mboka ezo marché mabe akobake mboka ezo marché mabe mais so amake mboka ezo ke na malamu akobake mboka ezo ke na malamu Fayulu aza étranger on a biso vérité aza étranger aza congolais aza étranger so mutu lokola étranger so sanga na ye ya zo ningetera mboka te ba luka ba piye mboko ba teka mboko ba panza bana ba katango yoka sa ko ninga bolama Congo yango moi ke Muzito a comprendre na bi te wesa makama makila so tele Etienne Kisekedi hôtel Fati hôtel ngai to sa makila moko koko na biso congolais mama na biso Congo yango moi ke Muzito aseli ki mayele na yabi ke non na landa bandeko na nga bisika bazali yango moi Muzito yo wana ye azokotene union sacrée mais ce que moni Muzito azokotene union sacrée ba étranger wana ba tikali babi non lokola congolais moko tozali ko utiliser po bazali ko utiliser Muzito te lokola congolais na ke to tikali biso mo ba étranger to lokola sous congolais musu to kotisa te ça politique malobe ko bongwana te Muzito aza congolais alandi voix bande connaît ba congolais bazali et peki samité congolais alanda voix bande connaît ba congolais basangani mutu akomona mabe po Muzito alongwe kuna na lamuka aye na union sacrée to azo soutenir président Fati aza zoba na lobi aza zoba pourquoi po Muzito aza congolais Félix aza congolais papa na bango eza Congo maman na bango eza biso ba congolais bamoni ke noto za na voix ba congolais to soutenir président Fati pona azo lutter contre et puis faut Fati azo bunana banani bana ba munisa président Fati ba étranger ba tunisa bazo munisa président Fati ça ba Fayulu wana zo tanga ba Moïse wana ba étranger ba matata pona zo tanga wana bana bazo munisa papa assez étranger asa vrai étranger kali yom to yebi mboka net autant esa biso na ko to na Maniema ngana na Ike Mulumba aloba matata pona ya na Congo awa bazo tanga na université bayamba ye lokola azwa bourse ya ba réfugié rwandais na université na biso mais lelo bino bozo ba matata pona za congolais bona kota kuna te po ngape na pesa nationalité te mais ngana yeso ke président Fati azo bunda bitumba ya ba étranger na ba congolais parce que ba congolais bazoba oyo bazolanda ba étranger ba pesa bomo bambonga mike bazo yeba te baza na position te bazolanda ba étranger wana bazokosa bango na yesi bino ba congolais to sopa na bambonga ba étranger te to luka to yeba eloko nini so bunda ba étranger bazo luka na mboka na biso po rôle na ba étranger bazani bana posa mboka na biso ekatana bakata ngo ndam ningi sude ekatana Congo keneka bongo ba bazo ba matière na ba bazo luka ba piller ba minerais po ba koma na bambongo bazo sala politique pour na bentena na biso congolais te so ba congolais faut ba comprendre eloko oyo ba congolais bazo tikaka na ba buzoba bande ko na ba kino ba tikaka na ba buzoba omeli kabila leki wena kingasa ni pasika boyambie raisi zonga azaki président eloko ni na sala ya biso eloko te
abeti 18 ans et ce mona ata mkomo Kabila sekisa ta congolais moko mkoni omona na 18 ans Joseph Kabila vana na mboko asekisa ta kinois moko non siko lelo azoseka pourquoi lelo azoseka pourquoi lelo siko komo yoka esengo siko osona ba kinois ngo ya bomaki akomoko esengo kosona biso ba kinois ya bomai lobi Kabila oboma biso tika kokosa moni ba jeune ozosalisa ba kinois wana moni kuna na tiangu ba bazala bongo bana tiangu na yebi bango kuna ata papa we malela sekwa ye ba oyamba ye hein ata nani esoba leki kuna esoba sala tete ke ba oyamba ye mena mutema so sele ba mabe ba yinio kola na biso balanda ki ona te Kabila yo sana leso ko donner biso ba peuple congolais te osala biso mabebele Kabila osala biso mabebele so le to souffrir na est ba congolais ba kufa ça à cause na yo Joseph Kabila na lobby est o ba lia ba nia eloko ne ke kufa la so keza ba congolais non moi ce que bino rebo salaka donc ce moment vous ba ka nyoso noir nyoso tout bino bomonaka congolais mais pourtant les ba noir ba zebele de foza na sira oza na sike loko solo ba keke o azolia ba nia wana za ba Congo non za ba congolais te ba noir ba zebele ko ka c'était ka ba noir ba congolais ba nzaleza ka ba congolais ba tanzala non ba nzaleza partout en Afrique mais pas c'est ça partout en Afrique ko ka c'était so monika noir mo bo azosa buzoba na poto to na Europe to na Asie congolais non ba noir ba zebele to sana ba soudanais to sana ba rwandais to sana ba tanzaniens to sana ba brazzaville to sana ba angolais to sana ba portugais to sana ba tebele hein papa ngai eloko yela sanki ozo lia nia wana za congolais eza te pas parce que na mona ki teke muto azo lia nia ba bisinga ke avandaka na matete to avandaka na ngaba to avandaka na yolo na veni boye lipa na bango bandeko na bango boye te to moni ka bilonge ba noir wana azo lia nia mwana mwasi tant ce pas cause la brazzaville tant ce pas cause la rwandais hein tant ce pas cause la tanzanie donc eloko zo prouver biso kaza congolais eza te yango na biki bandeko na ba congolais to tika kolanda ba rime ya buzoba ya ba réseaux sociaux eso kosa kosa biso ba mwa buzoba moya noir mabo o congolais ta kinois te ngabi loka na landa ngo te po na biki ba noir to se be net yo boy ozana noir ozana le mo kitoko noir le pe ba ko poste yo pe ba biki oza rwandais ba ko be rwandais mais oza rwandais te ah ce que ça mona mais ba ko mo pe baba o oza rwandais ko na ba buzoba wana te mais to be étranger to yebi bango so tel bon étranger yo bon talibo o mwana mayo az étranger ata zo kosa zo pesa komba congolais mas étranger batu lokola ba Moïse wana étranger ozodan hotel ba mo étranger o don ata peso ngana na moi babo tenga na Lubumbashi na Kalemi hotel o étranger mais to soutenir président Fati to comme moment oyo biso ba kolo Fati to nito bima na terrain au moins eloko esa la passe ya ba marche te ebe loko zo sunga Fati te po ba cadre na biso ya parti na biso balingi biso te obi ke président Fati asali ba misale belé na mboka oyo président Fati na 3 ans oyo président Fati asali misale belé na mboka oyo Congo mais ba koka ko lesa misala président Fati asali za banani te za ma Jean-Marc te papa za ma Jean-Marc te ba to ba koka ko lesa misala président Fati asali za ba lokola biso oyo hein ba biso to lité na ba souffrance to moni ke to bundi po na mboka o po Kabila longwa biso c'est là papa o moni lo inangane za boy hein ele ki belo ba otya makele na ba TV ba oleka na ba même na ba chaîne wana o nga penge o nga nani nga na leki bango parce que le documentaire na TVC na chaîne ba français ti passer le documentaire c'est que ba yebi ko za sauter za va combattre sur le bunda balit na nzela nga na documentaire à 15 minutes nga na TVC monde soko tika 2018 obetika combattre chez tout IDPS au monde ngo ebima hein so moni ba image wana ba hotel ba espoir nga zo sa ba makambo nga na osala ngai ju ba nomati ba la premier ministre ba commune nyoso to eza kimia mais commune na wopanga ba désordre ezali ebi na ça désordre wana ba commune nyoso to kimia ezali mais nga na ça désordre na wopanga ba pourquoi na zaye mutu na zaye ki na esprit tout ko ne esprit ya lit ya Etienne Kisekedi be esprit ko ta biso na makila mais loko zo sala ke ba misala président Fati asale mona na tepo ba cadre na biso ba lingi biso ba combattre te ba zo la intérêt na bango personnel ba zo tika biso to sufika bo to telinga ka bongo mais cette fois-ci e komi ngonga oyo toloba président Fati alanda biso ye moko amona biso ba nano ba contribuer na pouvoir na ye amo ba nano ba tia libanga
na ndako ya za kotonga to ba nani ba memaki zelo na ndako za kotongisa et comme ce moment auto te bandoleka ba média na laxi image na ngata ba espoir na sala ta na tala poesa ko benga ngana ko ya na kwa biso ta poesa zo sala zo asali azo citer classe politique ao ngana zo ba image na kena ngo même pas ba continuer biso ya IDPS ta ba kamna sana sala yango na kutata na poesa fati mais ba longo ya longi na nga ba longo linga ba kezo fazer ma bo shege ba ke ministère ko na net shege wa sa poesa fatini ai sa poesa fatini olongo la biso na baba to tika ko yiba to tika la libanda mais pourtant ba biso oyo to za ba idéologie to mama mboka ninge tamboli na mama mboka ninge zo tambola te na ko kuta pe na president bi president mama eza boy mais bazo ko écarter biso bazo so batu mobo ba yeba temaka moko te mboka o bato kutu babunda kutu te bonde bazo pousse ba pele na president Fatima nzamba ko sala singonga o nzamba nga sala siko za ngonga o osko to telema na koleka na ba media nyonso tu na koleka ba media nyonso ko documentaire na nga TV5 na to tambola nango partout o media na ko ke nango po president Fatima yoka alanda biso amona nini to ko sa po na mboka president ko ba no kekete president so sa misala boy o misala za ya Gentini Ngobila e komi president pa ke no kotalaka hein utata neti makambo president ke nini na mboka nini na commune nini Kaluka esa misala na president ko keta esa misala wana ata yo mo ba president ya republique ko keta ba misala wana pona ko sala ba nzela na Kaluka po president de la republique ndaya hein ba pona ko sala ba nzela na Kaluka commune za commune Kaluka o chef de l'état président Fati ndaya osomona ke nini bazo sunga président Fati te bazo sunga ete bazo la ba intérêt na bango personnel mais pourtant les abo misala wana Kaluka eza papa na lobby ya Gentini azosunga mboka te Gentini Ngobila o déjà ba émission na le 4 na ba émission na lobelaka Gentini asunga Fati te pas sunga mboka te plein des amis sala l'état yoka sotoni si plein lokola conseil JB na wewa ndio moni ke osungi l'état ba katia ne ba one ba sala misala na mboka o na koya biso ba commune nyonso eza salité ba commune na biso nyonso vile kitsa seza eza ya kokufa Kongo eza ya kokufa vile kitsa seza ya kokufa minda ngo pelaka mindo batela bino pona Norway pona bona ne minda okutu na ka pesa na nyongo basisa nyongo te epelaka lango te mususu mo pesa mususu moko ezopela mususu epelaka te nini Gentini Ngobila azosunga gouvernement ote mais nzambe merci lokola Jekoko mulumba pa koti wana nebi ke Jekoko papa wana zaka mwa leader na mwa misaye ba compara ete nebi ke ne fo Jekoko atana mwa inano etikali tokomona mwa changement na ville ya Kinshasa bato tozali ko perdre bato lokola ba Jekoko wana so bazali hôtel de ville ezana baboko ya Jekoko azali gouverneur de la ville to mona changement Gentini osala le côté Gentini azokosa biso Gentini akoma so ayeba moni base bato basangani $10,000 atiki $5,000 atiki azokabaka na mbongo ya leta bongo kokabela bato mbongo bato basala le côté faut sala mbongo sala ba misalo sala ba projet pour Congo bonga ville qui s'est changé yeba mbongo azokabela ne bato donc eza faute wanani faute ba député provincial na ba député na biso mo ya IDPS na pesa bango faute hein mais ku félité 2023 baroya na pesi papa Michel Chako mbote siko zali na Canada kuna papa biso tozali bana na bino papa Michel Chako so boza na posa na biso boyeba ba information ya solo na mboka Kongo po yoza na musika oza na Europe kuna biso toza na Afrique awa malgré ko oza na facilité ko information na ba internet na ba radio na ba chaîne po mundela facilité mais sur le terrain bato baza na terrain ne baza na information solo bazo ba mambozi le kana mboka biso bango yeyo combattant na oyo combattant chez tout combattant otala botala ba documentaire na TV5 azobeta bale ngayeyo so bonyi boko taper na YouTube bokoti au moins na makambo na sana na TV5 obetika 2018 obetika combattant chez tout IDPS na neo 2018 tango élection ezala obetika année 2018 au moins na image na ngai na TV5 monde numéro na ngeza numéro 090 382 64 62 papa bosunga biso po bino so bosungi biso to osala be fort ya koloba ba vérité ya kolakisa biso be information oyo ezobombama même na parti même na mboka oyo bazosala ke ba caché ke bino boyeba te bokoyeba yango biso tozala na posa na bino bosunga biso
po biso pe tosala misala masolo topesa bino beformation solo. Merci na balandi nyonso bolandi ngai oza na poto. Nzambe apambola bino, nzambe abatela bino, bozala na bonne santé. Toza bandeko na bino bakongolais, tolingaka bino, bino mpe bolinga biso. Tozosalaka liti mpo na mboka, nzambe azala na bino. Merci, mbote na bino nyonso balandi bolandi ngai, nzambe azala na bino, nzambe aprotéger bino, tolingi bino makasi, bino mpe bolinga biso makasi, ne biso tolingaka bino. Tosimbana tolinga mboka na biso Congo, toza na mboka mosusu ta pa Congo, mboka mosusu eza te. Soki totrahi mpo na mboka na biso, toza na esika okende te. Bitumba oyo ezoleka na mboka oyo eza mitumba bamafie bamindele na baétranger bamemela biso na Congo. Baétranger bana na posa kobotola mabele ya Congo, bakata Congo ne bakata Soudan. Mais loko bakoka te mpo biso bakongolais tobalana jamais nini eza boye. Biso na biso baluba bata bandundu basoyi tobunda mpo na mabele ya mboka na biso jamais. Batetela jamais bakobunda mpo na bato bandu mpo na mabele jamais. Eza politique ya mabe baétranger baye nango mpo na kodiviser biso mpo barenier. Mais bayekosimba te. Bofongola misu me bone Europe pesi bozali bozala na bolingo, bosimbana bozala na bamoko mpona kobundela mabele ya mboka. Esika monguni azali bodenonse, tokodononse mpo to bapaka bazwa bisaka bapakata bakembango batika biso kimia na mboka na biso. Mbote na bino nyonso tu. Abonnez-vous sur notre chaîne, cliquez sur la cloche de notification pour ne rien rater de nos publications.